bonjour mes amis moi intervention ya quelque minut procès ya s jour ezali proce moko révélateur proces ya 1jour elakisi ba ba biso bakongoleke badirigent na biso balingaka peuple te en tou cas ss es esprit polémique nalingi vraiment napartager moi idées na ngai abaid Na nanga paapore ya poe ya s ntan tolanda proce ya st jour to komona bamota oyo ebimi mpona kosala batrava bapréfabriqé wana yabandaku ba, wana dejà 1 congo o kinshasa ezali ville oyo mbula eebetaka tro bandaku wana ya ba, ba préfabriqé wana soki bainstalle yango na ville ya kintshasa na bainondatio to toyebi oyo esalama na kinchasa na bambulo biso to toyebi ebetaka na ville ya kintchasa kwaye mwa bandaku wana ekosala combia d année mpona ebukana tozala serier bandaku wana bapréfabrike wana soki bainstale yango na kati ya kapitale ya kintshasa mboule betaka presque six mois y a Mboula so qui va installer en gros bandak ouana et combien de mois pour na et boukana va préfabriquer wana déjà un deux n'a c'est si, euh, idées à la qui très bien dans sa dans ça qu'on féliciter Eh, bainitiater ya ides wan ezalaki t mais bandeko tala ndenge peuple torate occasio ya kopesa bamploi na bakongolais tala ndenge ie erate okasio ya kosala eloko oyo 25 bakongolais bavivaki ya molissuu te soki so, vaimat bakonzi Ya biso kongo, ya kongo bazalaki mitema malamu balingaki ba ba basala nini balingaki bacrée bemploi ata pandat 2 as bacongolais balingaki basansortir na bahomage ba, ba, ba oyo baza na yango lelo toza na sima toza na mai toza na zelo auv ezali ya kosakana te na ciango partout bajeune bazali ba ebele toza na baingenier ba ya batema bazali ebele na kongo basalaka te ti lelo basalaka te basilisi ba étude ba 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 na bango baza bachomere ezalaki ocasio moko unique ya kopesa bakongole mosalata pandan 2 a sl pendant d ans sellement bakongole basala batravau tou wana sans koluka kozwa ms jamel na batrafice ekende na nin oyo cpna turquie ekatisa bo eyab mais non tousa pourkui toz a utoza na batou mpona kosala bandako wana déjà ndako moko nde na ndaki yango si je metrompepa eza na 450 d mais na 45000d tozala suriie tongo tonga combien de ndako kaka na nsima na biso déjà tonge topesa to créer bemploi na cémenterie ya congo tonge to créer bemploi na ba jeune ebele oyo baosala misala te toza na ba maçon tozana bachampatier tozana baélectricien ebele na congo baza na misala te tala nive ya mitema mabe ya bakonzi ya mboka tala nive ya mitema mabe baza koprive peple kongola baza kopriver peuple kongolais vi bake kosala koluka eh, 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 libane tala bakomediteango lelo e eh, bandako ya bapré fabriqe wana nde na obani ya debit soki mbula ebeti bambula ebetaka na kinshasa wana bainonda so esalamaka na kinshasa wana bapréfabricaengak enir panda combia de ané toyebi te biloko tu wana bakonzi na biso bazwaki temps ya koetudia yango toyebi te twnalokola lareeyaki ekende kaka eleka tala niv ya mitema ba, mabe ya bato oyo baza kodirige biso lelo na kata congo don kongo ezali mpona bango babien ya kongo ezal mpona bango eza mpona bakongole ya sutu te ta nde baza kopartage babien ya mboka tala nive ya mitema mabe bapolicier ba nseignat ba médesin aa baza ko bai nde bakosisa mwana bango te bakutu ba, ndenge mwi si, ekosila te lelo bapolicie kongolba ba, bamandian baviole diaq parceqe baza na bamoye te baza na salare te don slkmi peple ye moko peuple aza kosansortir te ekomi mbo bakop aei nolcbyezali te i ezalaki ocasio ya pa jo ezalaki oasio ya kocréer bmploi

pnakoefonctione bahopitale wana tala oyo bamboko eke na kotoyo eke na kot oyo bomoni lelo biso bino bandeko tobima na kifanatisme avagre totika kobeta ko acepte inacceptable totika ko maske babetise sa betise topesa yango place totika eloko wana dee

vacasse par le matezali qu'ozunga na base nayo que le kota mami kana base nayo tomes a tous les tous les députés et n'importe exemple là il y a il y a député provincial Jean Kokomulumba tamaka ba osana kingaboa ezali féliciter combien de députés combien de députés basala ka leko la Jean Kokomulumba bakamingite hommes ne pasamingite alors pasa prendre luxier qu'on demande encore 2000 dollars de plus na salaire na bango

lelo bozali wapi ese ta booosenga 20 de plu bosokopanse na bapeuple banseignant bodisutaobakia bango salaire no lelo na congo tozana bamédecin ebele bae na bafrix du sud bakena babotwana bakea bapeebele pukwa parce qe vue social na bao na congo eza normal te bakómi kokena bapeye mosusu amédeiongo oa na batseestio na bino ya mboo eza mabe tu eza pona bino rieke mona bino bateaioma bokuacepte bo disute bosenga basweme liko na libanda apooba tke babongisa mamayemo babongisa ngalema bozwaka sw na ninio banda épidemi esaimi basee bimlele ebele bavol ezalakib t yokri ohpital wapi bomoni bere boza kosala o bokozal mitema mabeti na point oyo université ya qin ekoa poubel st ekoa poubel na place bozwa bambongo bozakosakaa nango wana bobongisa ba université wana boyelaso baprojet moko ya debal bokosakaa na mbonga kongo ma eza normal te eza normal te peuple kongolais tokozala pasif ti na mkolo nini tokozala bafanatiqe avee ti mkolo nini tonakobetelaka ba bango maboko ti mkolo nini e, tonamuka e, lelo oyo boposa kongolais bango tu babunga <laughs> boposa babunga lelo nana kodéfende peuple kongolai badanesahotocota ba na bango bakende a parlema kodefendre peuple bango bamolela ba 200l don siko peuple kongolais azali abandone na ye moko ndeko esika olanda video oyo consciance na yo esala consciance na yo esala oyaki na congo nzambe atindaki oyo na congo mpo ko na kobetelaka badepita na maboko te nzambe atino na kongo mponaozala spectateur otalaka bango nde basaka na mbongo ya kongo te richese ya kongo eza mpona biso bakongole biso nyonso tou o lfotelemalf botelema mpona richese ya kongo ezala partage équitable ezate bamosusu bazwaa bsu bazangaka ta bamilio bassaka n yango me eza bafami mosusu bavivre kaka na 10 doar mbula mobimba ezali normal te en toukas mais cher bo député boyokaka nsoni avant bozala badéputé boza na bakongolais batope bavotaki bino eza kaka bakongolais maa bo kosala eza onte mpo na mboka na biso merci